Moi, je suis benga sabalombisa munene parmi mes sœurs. Moi, je suis benga sabalombisa munene parmi mes sœurs. Et là, quand biso tozelaka plus, c'est la voyage libala na mbongo. On a yebaki na 2021 yango yo. Que non, na 2021 on a visité parce que les acquis de Kolobama par-ci par-là. Nazako kuta même na ba prophète na nzela bana mikie et tout bazopesa ngai ba non sœur 2021 yango nzamba lobi na 2021 azo visiter on a mariage na voyage nazako zela plus voyage bengo na babilo mo be fa ozapi ba prêtre ba okota place mo lelo kota to bimisa bango la okota boye pe pa prêtre tanga mono petit oyo fana yo yebisa papa lobi ser wana appel ensemble ngaka tetifa nabi mboke komi elengi bo fort pe ekomi elengi ba numéro APC yindi benga kende zonga nyonso badika pe ba okita à l'époque balako benga ours noir de la presse qui ours noir de la presse misu ba do benga immeuble intelligente nazay bongo donc on a continué na slogan nga mo ata ba camarade nga ba yebaki so nga nazala tetan nga na oya ours de la presse ma taille c'est ma marque ba yebaki kolo slogan na ezanga na ye culte ser fana zo ya église ba sœur baza ba yebi manzaka tia donc on a yé déjà ba yebaka que sœur aye couleur elamba couleur manzaka nazaki bongo na komeka bwe mutuli polikolo nazo kota même ba mabala je m'excuse na ko c'est pas ambition na voyager fa non tu t'excuses pas ça témoignage les lobayoka tu t'es apôtre jurès le Panama Tuta l'homme à son poste toyaka koluka zamba le pana tokotika tokolanda zamba dimension oui, mes chers internautes de partout ici, Kabozwami, shalom, shalom, shalom. Nabana nzambe nyonso o balandaka chaîne biso le Pana TV. Le Pana TV chaîne moko kaka oyememela rabino bonzambe. Ya lolenge na lolenge pour toujours bana nzambe bazala édifier. Il y a beaucoup de choses, de témoignages, de prédications et d'adoration parce que notre Dieu a ses jakalikolo ya louange paix adoration. Oui, bah, fan Union Soya, le Pana TV et des autres, n'hésitez pas à vous abonner sur notre chaîne et notre Dieu va vous bénir. Et là, nous avons une grande servante de Dieu qui est étonnée belé. Et ça, là, vraiment étonnement m'a cassité parce que notre Dieu est comme ça. Notre Dieu est waouh. Elle est devenue une grande servante de Dieu selon appel Yanzambe. Et je vais dire à quelqu'un, Batikala ko échappé Nzambe. Et j'ai béni encore le Seigneur parce qu'il est toujours waouh. Notre Dieu est merveilleux. Et tout à l'heure là, je vais dire à notre régie, qu'est-ce qui s'était passé dans sa vie. Et là, oui, Momoni, Mopayanabiso, c'est une grande servante de Dieu à Otikozo, appelle Yabonzambe. Et là, c'est la servante Falon Nseka. Shalom, la servante. Shalom Fatou Espérance. Salut na bande konyoso baji opportunité à Kolanda Biso à travers notre chaîne les Pana TV. Merci beaucoup ya kozali sous devant la poste téléviseur na bino pour na Kolanda Biso. Là, j'ai béni les dieux de mon papa, apôtre Jires les Pana Matuta. On est là. Ok, boyoki à lobby déjà. Oh, ayebi, ana bonzambe à sentir moi et l'oro moroté. Oui, Tokolanda tout à l'heure là, sans plus tarder, témoignage nae. La servante Falon Nseka, tanangina lo balbitodi. Appelle Nzambe yaki ndenge nini na vie na yo. Qu'est-ce que Dieu t'a montré? Nzamba lobi nini poko malelo ndongo komi boye. Par rapport à Batou Obaebaki Falon Nseka, la taille c'est ma marque. Fatou Espérance, merci beaucoup d'avoir pensé Nangaï. Ton monani sous l'élo, je sais qu'on a fait beaucoup de temps. Oh vraiment ton monanité. Quand je t'avais appelé, au monde qui a pas vraiment surprise parce que déjà moi j'étais un peu na kati ya jeunesse que non je suis jeune na sala onzo to etinda ngai mais or que c'était le contraire
biso tolinga nzambe asalaka plus baposa na biso mpo nga naza oyebisa ye bongo nzambe avanga nasalela yo yosalela nga nanu liboso me tobosani Gédéon alobaki na nzambe avant okomisa nga vaillant ekozela nanu nga na ya na offrande ayaki na offrande amemeli nzambe avant nzambe asalela ye. Là c'est votre sœur Falon Tika Kandenge Fat Espérance auti koloba awa chez moi na koloba ngo ezalaki surprise parce que moi je m'attendais pas à ça et loko biso tozelaka plus ezalaka voyage libala na mbongo onga na yebaki na 2021 yango yo que non na 2021 on a visité parce que ezalaki déjà kolobama par-ci par-là. Naza kokuta même na ba prophète na nzela bana mikie et tout bazopesa ngai ba non sœur 2021 yango nzamba lobi na 2021 azo visiter on a mariage na voyage naza kozela plus voyage oyo ekomelaki ngai ezalaki vraiment surprise tangu tobotaka bana na biso fo koyebaka ba étoile ya bana bien sûr tozaka banzambe te ngande naza na didi na ngai boye ndazokola nayebi ke mwana nga oyo étoile na ye eza boye mpona sala effort. Je me souviens encore na passage mon papa na biso ateyaki biso l'autre fois lobi à l'époque na temps ya naissance ya Jésus na Moïse bazaki oboma bana 3 mois mais maman ya Moïse azwaki Moïse bien sûr atizataki na mai me abatelaki c'est-à-dire eloko eza lipamboli quel que soit esika on a bato bakoma oloba mabe mwana akobonga te mwana akosala boye te yo parent na ye ezala nanga mpona obatela kobateleza maloba ya malamu. Espérance oko excuser parce que l'on a oloba moi trop yo zaka na kapo ça ne dérange pas ça ne dérange. OK. Ma maman azalaki wana parce que je suis biso toza famille mo ya ba lycéenne tobotami 5. Moi, je suis l'avant-dernière. Ma grande sœur, c'est Nancy Malike. Notre deuxième, c'est Mimi Tika. Troisième, c'est Thérésia Abongi. Quatrième, Akoufa. Moi, si je suis l'avant-dernière, Falon Tika. Notre cadette, Madame Kana Jocelyne. Je te salue, la maman de mon TVA. Tozaki Bafi. Tant Tozako, la maman, Tozako Benganga Sabalombi Samounene. Parmi mes sœurs. Maman Nabiso, Azaka Kopambolanga de le bas âge. Azako Benganga servante. Mais bato bazaki na misu ya mibale bazaki ko contredire yango obenga servante mutu aboye vraiment loyenge mwana mobulu boye mais ye na part na ye azako batela kaka o eza bénédiction na ye paix à son âme. Elle a déjà fait 10 ans depuis atika biso abatelaki Moïse na ye na banda kokola. J'ai grandi avec bajar ya ba songe moko oyo olali boye ozomona liboko esapparaître likolo moni boye ba écrit moko ebimi bato bakoka ko interpréter te ba yo bengo ma falon yaka ko interpréter ngasi ko naza ko kima appel ya nzambe naza ko benga ngo cop nabi kopo nga na okoka te quand on a ngai bazalo bababi yo délivrance na yo ça demande il faut ba pasteur abinene ya mboka oyo ba délivrer yo. Mon papa aussi il me disait ça yo délivrance na yo esenga il faut ba pasteur abinene ba délivrer yo. Fa je te dis et yo comme à certains moments wana nazaki soit l'est na ba songe surtout na confinement oyo na ba jar ya ba songe nyonso oyo ezo signifier que toi tu es la servante oza na appel ya nzambe parce que tango babilo kwa ne bandeko ya ezaki petan oyo na koma mutu likolo j'étais à l'heure na kutana na ba camarade moko oyo vraiment ba mal à la tête bo bima na bino 16h lobi ozonga no heure olingi ebi ke na mwana na otikela mwana nyonso ba osala nyonso ba okipe or kezaki venait diable ayaki a présenter ngai yango papa lo bakabi bato ba uti na 2h ba pasteur ba uta na 2h na ba oyo ba yemba la moko kaka boye bazaka différent apesa biso exemple alobi Jésus tanga uta na 2h tanga kitaki diable a présenté qui est bien ya mokili o Ecclésiaste alobi na biso vanité de vanité tout est vanité mais Adam na Ève na kati ya jardin bazaki na nyonso vu que bayeba ko protéger yango to yango moni nzambe asala nini abwaka bango libanda fanazaki wana je na komeka bwe mutu likolo nazo kota même ba mabala je m'excuse na ko se prend biso na voyager fa non tu t'excuses pas ça témoignage les lobayoka tu t'excuses pas parce que les lois j'espère que ndé to loba boye président ça a ko illustrer ba image bo mon habillement kande na zabo esko beta babilo mon angola ba benga ngo tuna baby quand on parle de tuna baby ya Kishasa te ya Kishasa tuna baby zala awa kande na zabo fola ta tuna baby o ba benga ngo ba benga ngo nini sous kilote donc sous kilote olati sengle ujana so leka na moto ba obela na fongoli mbwa oyo mama siko ya mutu
ba obengo na babilo mo be fa ozapi ba prêtre ba ko ta place mo lelo kota to bimisa bango la okota boye pe pa prêtre tanga wa mono petit oyo fa nyonso wana efuta te so ezaki efutaka mais naza ba bien mais lo na ye témoignage na ba bien na ngai mpanzi na ba fiche parcellaire mais tout naza nango mais efutaka te ezaki surprise pour na ngai. En tout cas, Nzamba malamu fa. Ayebi ke mwana o an appel derrière lui azana bato belé. Faut y a sauver. Son atiki boy son akufa ki fa ngena kende l'enfer. Parce que bato musu baza ba bouddhiste écoute baza ba ozi ndenga na prêcher bango. Nzambe alepana po ba ya ba reconnaître étant que Seigneur paix sauveur. Fa na vanda ka boye jour musuka nde biso kozaka na biso musicien boya obeta yo wana OK. Osali bo OK na kenda répétition musicien mo boye. 23h ngana na yo zonga na komi na Victoire na changer mbongo na komi na rond-point Ngaba moi je suis à Monga Foulé na komi na rond-point Ngaba na tala mbongo transport exact na binzambe 23h ah déjà une fois ba ibanga sac 16h parce qu'on a 23h on sandeni na bandiko ya na bandiko na komi liboso na entrée Rigini j'espère que ba bazana Monga Foulé ba ebi entrée Rigini na komi wana place wana ba bus à Matadi ezalaka tonton moi bankinga tantine un jour on se comprend na ata ba salle habillement na ngana na lato na bi ero edaka programme viol aso ba kanginga viol na banzoke na landinga lobi no tantine na obenga yo pona linga uti omoni mutu musoso obenga yo ezaka pona je t'aime te moni koto kende ba kuna ba obunda kuna makasi yaka na pesa ombongo transport ke wapi uti wapi na bise no na kosa ka ekutu na uti musala na ozonga ndako abina ngabo aéroport la lena musati na bite na tiki bana fana ebisa onga wana na banzozo nga pa tonto wana azi 1000 francs akabeli ngabisi ato luka moto to telemi chauffeur à moto ya te du coup chauffeur à moto moi abimi mbangu pa leki ya telemisie tonto wana zonga tuni papa OK wapi abino na keboye na zongi ndako abi papa pardon edelinga madame abinga ku madame na ye zwa etika na ndako ameminga papa na tikanga ti liboso ndaku na kiti na pesa 1000 francs aboyi habite na la soldat na vana matadiki bala na memaki oka po euro yo mwana mwasi ezala mabe fana koti na lali na butu na olota na kiota la relation na ngama oboyi ayebisinga na tongo bifa moni so zongi kozonga ndaku te ke mangenge ngabi papa bana botama na yoka ka mangenge no na kena na ngango te no bana neni ngaba jo sambe sambele belana na kokango te abino fa je t'en supplie kita mangengenge fana l'amour ki bwe na kongi na ye na yo kutana na pasteur na nga ntukanga na lobaka pona longwa na se ya makolo ya papa oyo esenga ka tracteur po ata na longwe famille na nga il faut ba reconnaître nzambe ya papa oyo ponga na bengaka ye na bengaka papa na nga apôtre je reste pas na matuta Dieu en chair humaine talaka mutu oyo bato balobaki yo batanga bango ba pasteur nyonso minene ya mboka oyo po ba délivrer nga parce qu'on a kutani na petit mais spirituellement costaud fa na ya prière wana tokata invitation ya papa ezalaki na apocalypse fa na ya prière musicien teinture na mutu yebi kaka teinture na mutu donc mystique tango prière ba déclaration bandi pa fa na kweya tango na kweyi wana nazongi ndaku apôtre atuninga bi sœur prière à lelo décision aux unis na bi papa petit à petit no ça nini non changer abi nanga c'est bon en tout cas papa msala lokola ba gynéco moni moi si soit na zemi azane de prier pas à bon na ba bandimi donc azana biso vraiment de près ato bébé c'est délivrance na yo ko pensez même pas que so yé a rejeter yo ya ba délivrance ya ba bato so na ye culte sœur fana zo ya église ba sœur baza ba bien manzaka tia son na yé déjà ba ibaka que sœur aye couleur elamba couleur manzaka nazaki bongo fana ya première fois na yoki parole na zongi na lali lisusu be même sans joie na et se répéter ngabi so c'est que comme il y a solo dans songe ya kifo mataka ngomba et deux fois ngabi c'est que ici il y a du sérieux na yebisa papa na bi papa na lali na olota moto moko ayebisa ngai na ke mangenge ngalo bika mingi te faut que montagne
nazongi na nga na vandi na yo ozonga ndako fa na bando osambia na butu mpo nga pena ata na bimi na ngai avant nalala na ndo reconnaître ye ata na ye na drink fa ata kwiti pene ezanga likolo avant nalala seigneur merci nde obatelaki nga nala ata na olala na kwiti mais fo na reconnaître ye nalali nomona liboko ekoma likolo liboko ezokoma livre moko ekoma deya na suka après histoire esili basonge ezocontinue fa ya suka na yo lota je suis en secret na balion na baliopard nga na katikati na oyebisa papa lobi na nga sœur oza na appel ya nzambe oboya mpona na bi papa nga sikoyo naza olakisa nzambe baavantage na nga ok na obosanaka efo natika mpo yesu alobi zela omoni abakuk ntango atemisi abakuk après wana mambo makasi eyaki na nsima abakuka nga sikoyo nazala kozela nde nzambe naolakise nzambe na minute oyo mais yesu ko aza aposa wana te eza lokola mutu totangaka na bible wana avanda ye na pembeni ya mai ya jourdain azozela babwaka ye na mai ntango mai eza kosagite azalaki na motu abwaka ye te ntango le sauveur aya tuni olingi oya na bajustification na moma naza kozela bajustification te olingi nini nabika esili sikonga aza koyela ye bajustification omoni nzambe ndenge eza boye ndenge eza boye mai ye aza kozelanga azalaka nga naloba wi esili fana oyebisa papa lobi ser wana appel ya nzambe ngaka ateti fa nabi mboka ekomi elengi bofor mpe ekomi elengi banimero apc eyindi benga kende zonga nyonso bajika mpe baokita à l'époque bazaka kobenganga ours noir de la presse nanaki ours noir de la presse misu bazaka kobenganga immeuble intelligente nazali bongo donc so nakoti nazali na silogan na nga mo ata bakamarade na nga bayebaki so nga nazala ete ntango nga na oya ours de la presse ma taille c'est ma marque bayebaki ekolo silogan wana eza nga parce que na banda penda kos'impose place na oleka il faut na s'imposer faut na tika apprendre fa nalali songe ye kocontinue lisusu namoni léopard na mapata katani en 2 morceaux ngabi seigneur ça maintenant il y a du sérieux nana kimaka papa na nga ta mabe na nga na ye papa tala songe na loti bo alobi ser tukozo résister nzamba ko humilier yo salela nzambe nga sikoyo naza kozia na sele mpo nazala makasi ya kosoutenir basala nzambe nga sikoyo naza kokanisa kosoutenir eza kosalela nzambe or ke moto aza na appel na ye yo bakoloba no fatu yo ndenge oza boye kosalela nzambe no ebanda ozala kaka kosoutenir basala nzambe mosusu fo koma partenaire na baeglise mais nga sikoyo malgré na opesa nzambe omona yango te fa mpo ngai nde eza boye nasalisa baninga age na ngai natangisa bango baklasse bafete boye na oprive nga mombongo na ngai tokaboli na camarade tolie ngai naza kokanisake na osala nde evre nzambe or ke ezalaki le contraire ye azala kozela nga mpenza osimbi mpenza bible boye papapapa moto aye mpenza osambeli bao baondima ye te ntango yoki oprêche balandi bayeba ndimi siko ngai azalaki komimona naza incapable osila wana fa nalali nazongi na nga na butu nalali na bando osambela papa aza otika nga te abikende basujet de prière yango osambelaka nalali fa tosola na nzambe boye ayebisi nga lobi moi lobi zwa bilamba nyonso ya yo kende otika na eglise ngabi naolata nini abi na otinda bakorbo baosombela yo omoni oyo ozwi na mokili eza eloko te tai na oyo eza ya bamusicien te eza tai ya okenda kolakisa yango partout te omoni oyo eza appel ya suka combien d'appel manqué oyo ozwi na telefone oyo eza appel ya suka soko omeki korépondre ke ngai nzambe na kohumilie yo omoni ndo okumi oke nzambe ayebanga nyonso tosala na mokili ayebanga amonaka c'est lui le créateur alobi omoni ndo okumisaka matai c'est ma marque tai wana osiso yango taka nzambe ayoka mpe zuwa amuta zuwa fa alobi mpenza ke omoni na video tai wana na kohumilie famille moto olingo aza te mwana na ozoko okumisaka ami ya souffrance na yo bonheur na amona ngo te lokwa nalinga mwana nga makasi fa nalamuka na bandolela nakanga bakoli na ye nango tina kati église nakomi na bi papa nzambe alobi na nga na ya otika nakoti nango pe jour asenga na ya otika ezali jour na omata mangengenge abi na nga mata kotuna nga te so okita mokonini na ye na bakoli na tiki papa asambeli mpo nango nakumbani fa mangengenge première fois nazwa transport ntango naokita na mangengenge bareme banzoya vike nazali na foulard na motu ayebisanga nano alobi longola meshe otie na motu
akanga suki ya maboko ane omobosisa ngo na suki ya maboko na foulard na motu olakisi mpe kabelo trop cette fois-ci ekomi ne taille oyo ezala taille évangélique bato mosusu toki kutu batali yo kaka boye babanda olanda nzela na nga mpo na taille na yo eza taille yosel yango ba n'importe quoi te fa na bandi koya nazo bareme ezoya motu tozalaki ne pembeni azalaki anaka mpo na osirve naomata fa naoparle a langue nazoprophétise bato bazalaki aux entours baokamwa to banzomata tokomi likolo na baeskalier wana bato bakina mangenge bayebi natali nde bato baomata na binzambe esika omemi ngai yango oyo alobi telema yemba nzembo ya mama lor na mitiki mopepe na yo etambwisa ngai fa nga wana mpe na banzomata kuna nazoprofetize nakoma likolo tokoma 0 heure na banda osambela na sisa prière 4 heures de minuit jusqu'à 4 heures naomona bato baange bazoya na huile na corne na liseke baoya owendre nga na corne fa nasala prière na sisi na ntongo nango bato baluka ma paster azalaki akiapo akiti deja bato bazoya grâce tokite na bango fa basungaki bazalaki bato moko mpe bazwaki connexion donc ntongo nga naokende naoprophétise mpo nazokende naoprophétise moni moto aporte saint esprit obanda oyoka nzoto eza su yo te omona bato nyonso baza pembeni opamba fa naokende naoprophétise bato nyonso bazalaki pembeni na nga nadali lokwa liboma naokende nazoprophétise nazoprophétise tokomi na arrêt nazwi transport toye ndako papa tuni ngai okiti ngai alobi alobai na ngai alobi nakita na ntongo non j'avais fait 2 jours abi na ngai kita soki otosaki te mwendo oyaki olinga okoba moto na zamba tai no olinga olakisa yango na zamba na se bando olinga ozalaka 1 semaine okiti ozongi na zamba abi obéissance eleki nyonso nde nayokita nayesi papa no nakiti abi ya gloire a Dieu cette fois-ci otosi baya na ngai ntango bazwa message wana fa balela bazalaka songa na osambela mpo babengana na réseaux sociaux ma grande sœur Thérésien Tika la maman de mes enfants ana Turquie ye nga na ezalaka mpo oyo azala alinga mambo nzambe makasi azalaka mpenza so oke bavibwe baobenga naobima na ndako na biso boye ne elomo ya mystique bato baolela grande sœur na nga obenga bobenga ye lelo mpenza moyen te eloko alati eleki eloko oyo atioki mpe kuna lokwa azalaka motema moto aobenga mona ngai naedisi ngai bi so nakufi natiki bino deja photocopie azali bobanda otala ye so botali ye boraisonne wana olata bajupe bakilote fa nalata genre elamba nyonso je m'excuse j'étais sans calbar efa nazalaki ebongo meme ikola meme jipe meme nini ngai sifika nabwakama nde balobaka eloko ya mokuse nadekore tai na ngai bato bamona singa lokolo bate nazalolata ta basinga na makolo ebele fa bagrande sœur na ngai baolela ntango bazwi message wana bazali na esengo depuis nabotama no basalanga surprise wana te basombelanga chaînette à or bango nyonso viki ezalaki ainsi dit l'éternel baya na ngai batosa basombelanga chaînette ya or nalata na kingo donc du coup fa histoire eza vraiment molai makasi eza vraiment molai kotango mataki ngomba c'était juste bake kowandre yo spirituellement mais oui c'était spirituellement parce que babandait déjà kowandre nga tant dans église na bosani ku koyebisa bango papa culte silaka alobi nzambe apesi ye permission à partager onction prophétique na bato nyonso baa na don prophétique moi j'étais la fan à résister na kokite na kwe alobi eta mwana na don prophétique abomba maka ezalaki nde jour wana mpe makambo ebandaka nde nazwaka conscience epuis nzambe atindanga na mangengenge mpo na clôture mpo babande déjà kowendre bazoya baki kuna nde ezalaki confirmation nde nakende kuna confirmation baye na corne basilisi mosala wana nde nakiti nakoma kaka retraite et tendance nakoma kaka bongo. Ok, mes chers abonnés, les Pana TV, wana boyoki, la servante Falon Tika, o babanda ko benga kala, os noir ngape na yebi abwaka maraka kabi matai c'est ma marque. Et j'espère bien que boyoki témoignage nae, je me redemande quelque chose. Est-ce que Nzamba a expliqué au ministère na? Oui, Nzamba a expliqué au ministère na parce que tant benga nga na ebisi Seigneur muto yo bengi. Ndena lingala ba moto bo taou na makasite.
nayebi kutu 5 livres ya Moïse te mais na se ya kombo ya nzambe ya papa na biso lelo nakoma réciter 5 livres ya Moïse nakoma pe navandi boye mwa verset moko pe ye nakomi alobi na ngai soit calme ma fille ministère na yo eza ministère ya mama Olongo wana avant père spirituel na ngai yebisanga ngo abi ministère na yo eza ministère ya mama Olongo yo ozala devant les blancs ote ya batelemi baoyoka yo. Donc, tant que tu vas comprendre que Azana ministère, il y a maman Olangi Oshwe qui n'est plus avec moi, qui n'est plus avec nous, pardon, Atika Biso Kalana Papa Nabiso Olangi Oshwe pe à son âme encore la servante à l'obinde ministère, il y a sœur Nabiso la servante Falon Tika Obapesi ministère non est bien oh naie bien Ezakia pardon ministère à délivrance. Il y a combat spirituel. Il y a combat spirituel. Donc, awa kolemba te faiza kam na koma ka boye. Nyonso fa ka boye on est loko sala. Oko vanda ba ebiso telema ke na chambre ka boye fa. Fa na koma ka boye. Na ebise na makasi ta habite na luka bato makasi te. Na luka ba oba mikiti saka. Na tunie Seigneur, pourquoi pas à l'époque ozwa kanga pona kuti baba. Je fais peu de temps na kati ya mambo nzambe oyo openda ko yango avec conscience. S'il faut le dire, église nanga la dimension du fait de l'éternel, Tozaranangil, quartier 7, avenue commerciale, très visionnaire, c'est l'apôtre, je reste les pas dans ma tout à l'homme à son poste, l'homme depuis somme 1. Papa, moi, Limba, na été, dans l'église à Liboso, on a là, on a conscience. Pour nous ensemble, l'église à staff. Oribi l'église ou à star, bakota, na kende numéro malongé et kota. Na kende boye numéro malongé et kota. Mais na ya awa, na là, na conscience, parce que je suis aussi baptisée ici, dans une baptême, il y a conscience. Awa. Na lali ana conscience na komo ngaza ko loba na bi na ok église era modération te fana za na ba verset biblique nanga so pasteur a bisinga papa vaut mieux la fin d'une chose que son commencement na benga on ba verset chéri na koma ko ya culte erni 13h 14h pas mso ba okama moi so ye distraction peut-être que yo beta masolo te fa o vanda na bible papa so pe yindi pe sende ziba ye na ye. Donc à tout na lisu te yo linga yo linga le oya donc moi na comment oya église avec conscience ayebi singa lobi année oyo eza année na yo na comment ba robe maputa plus de 15 banda ati na lata foulard na mutu chaque jour na la nango na lamuka nango so suki ko misalité na sombi produit na sokoli suki bakanga suki ya maboko na zongisi foulard na ngala mutu. Oui, mes chers abonnés, mes chers internautes et fidèles news sur la chaîne Abisso Le Pana TV, j'espère que vous l'avez avec notre réalisateur Kandenge, la servante à l'Obaki, a balancé bino ba photo boto bomona la taille c'est ma marque hein, sorotali mutolobi waouh. Poani nazola taboyema nzambe à surprendre et à bengue. J'espère que est dérangé bandimi mususu te o bazolanda biso bozo kamingongo église parce qu'aza internet na kati église toyo kolanda e wana fois à la tout à l'heure toutefois na présence en nzambe et là je vais retourner vers la servante pour na kotuna e na baninga oya tiki na kati ya Égypte parce que ntie kazalaki na Égypte. Maintenant, Azana a venu pe na Makadam, Azo se dirigeait vers Cana. Hein, bien-aimé dans le Seigneur. Je ne sais pas maintenant naba oyati ki on appelle naebi parce que c'est ma copine et je vais vous dire que tant waebi singa et salakinga et sengo na yamba ki na nzembo toyemba na église elle est témoin. Oui, je t'aime de l'amour du Seigneur. Nayamba qui est, na fortifié qui est. Et je priais à mon Dieu à fortifier le col à Moïse par rapport à un ministère à Pessier. Azala tout le temps on a pour na kolobela et nzambati kae en distance c'était parce qu'il y a un nouveau né à outil au Égypte fraîchement. Donc ce qui nzamba sali karane tibiso ba tosto zika na moto to mesana to couvre aussi. À risquer kozonga en Égypte mais je sais que et kozala bon te pona batu o batikali na Égypte et tout le quoi baningo batikali kuna okoyebisa nzambe no asala bango instant nzambe ya papa nanga apôtre je reste les pas na matuta parce que après singa no permission te kina no baka le dieu de quoi le dieu de mon appel pour l'instant le binanga
so na osambelaka so na lingi ayaka rapide fo natangaka alliance oyo asala na mosali na ye po papa wana bato bazalaki ya des gens oyo bamonaka ye aza costaud en fait aza petit na kati ya ville de Kinshasa na njili na biso awa bato mosusu balobaki non aza moto ya kisi aza moto ya kisi eza kisi te eza nde discipline na kati ya ministère na ye nde omoni esali oyo ekomisi ngai lelo bato so bamoni nga baoloba babi oleka pa combien de pasteurs bakoka yo te mais pasteur oyo alongi yo pa na biso babengaka ye monseigneur pa na biso mpe bamonaka apôtre nzambe donc batosaka ye même na absence na ye nde nzambe aimposa ngai père spirituel nga mpe na imposa famille na nga apôtre Jérès Lepa na Matuta donc barespectaka ye même de loin po bafamille na nga misu no bamona ye pardon tobongisa mpona babebe spirituel ntango la servante azolobaki nga namonaka ye nzambe Dieu en chair humaine voilà nzambe mpe asalaka à travers bato na ye ayebisa Josué si je me trompe pas nakosala nzambe liboso ya bana Israel ndenge natambolaki na Moïse ndenge mpe nakozala na yo eza te bato mosusu balobaki amone nzambe adexagere non nzambe mpe asalaka biso banzambe ye moko aza numéro 1 afuli yo bato bakoma mono extraordinaire oke supérieur aza nde ye amonaka papa na bango nabongisi mpona babebe spirituel ke aexagere nzambe na ndeni te nzambe mpe afulaka nga na bato na nga abi planète bete lo mo boye moto atala bi oza ya nzambe donc ça on fait ça vraiment merci beaucoup Fatou je voudrais dire à quelqu'un moto azolanda ngai na TV baégyptien oyo bazalaki na yo ngai nalingi baégyptien oyo bazalaki na yo parce que eza ya kokosa te azalaki ours noir nayebisaki jikembaya napanzaki osango jusqu'à présent le vieux kashi na yoki yango te kashimani ayebi te nayebisaki jikembaya natongaki yo epa aime natongi yo natoni yo telefone nde esalaki nga defo mpona ngai nabanda kopublie yo téléphone capacité eza moke ya koloba ke boluka falon nseka kuna te bobengela ours noir te bobengela servante de l'Éternel son créateur. Vraiment merci beaucoup Fatou. Bon, je voudrais dire à mes copines, bah, batikali lobi Fatou, boza dans la Égypte, bon ils en ont ma bête, Ecclésiaste a lobi na biso chaque chose à son temps. Amen. Donc quoi ton nanga ekoki a benginga, j'espère que nanzela nanga po na zande po na bino, nga za po na bateau baza ba casse tête sokola nga, o boyoka te bateau yo ba famille na bon ba rejeta. Moi je suis comme Lazare parce que na posé kinzambe question na bi pourquoi pas à l'époque aux oenga lobité à l'époque aux aki boyi nga siko na linga borgete na zo linga parce qu'on peut pas servir 2 maîtres à la fois faut mo kwa mikitisa nga la mata tango yo kitindo moninga na ye Lazare na zelaki akufa apola aprende nga na ye abina Bible de mona muto mutu pasi abika ezaka ba aveugle ba tomba ça pesi ngai ba exemple oyo nga mona mitali na lobité ça c'est maintenant le temps de Dieu parce que ça c'est mon émission et le temps de Dieu elle c'est ma copine nde na bengaki abengaki ngai parce que ça fait longtemps to mona na tetanga yoki makambo lobino et les kaboité photo le kisango ba téléspectateurs na biso nyonso balanda ça c'est notre émission le temps de Dieu nzambe nda pesa ngango tango na yebisi nzambe fona banda osalela yo papa nani ayebisi ngai non se akobanda osala émission na YouTube ngabi papa nayebi oloba ya bamisien nzambe vexe eza te abi mekaka na meke simba te mais ntango ye moko ayaki asimposer na lala alobi kombo émission na eza le temps de Dieu donc apesanga vraiment kombo ya émission oyo alobi kombo émission eza le temps de Dieu bandeko nyonso tosala na bango basoirée mipende bandeko nyonso ya soirée mipende j'espère que Laetitia Banzenza je te salue ma maquilleuse de luxe soirée mipende ya un temps ekata nango eza pona bato mosusu nzela oyo ozomona eza bien pa baninga epa na eza mabe bana Israël devant mer rouge ezalaki bénédiction pona bango mais Pharaon ayaki na basoldat de bakote même chemin nzambe atike bango nzambe atike nga na koti na internet nasali ba bêtise nasali nyonso mayebe ke fin de compte Jonas azali famille na ngai bakoma ekolela famille na ngai ezalaki nini lokwa masuwa
journance abatami bavoyageur balela babiloko ekenda na mai ya cause ya mutu moko fayaki babwaka nga na ma nake Ninive nzambe ayabwaki nga na internet mpo ayebi nga azaolinga via bastar makasi nazoloba na bi nga linga mobali na nga azala lokwa star boy azala lokwa star boy na mekaka ngo besimba te nake YouTube na bia kuna nde pena nake opanza bien mais ezalaki canal o nzambe azako luka abenda nga abwaki nga toujours wapi na ngati ya église donc église neza Ninive na nga fa amen yango na pamboli nzambe ya papa na nga apôtre Gérard Stepan na matuta batu nyonso bazwi opportunité ya kolanda biso na chaîne na biso le Pana TV bo s'abonner parce que témoignage eza mulai soko lingi vraiment to continuer témoignage oyo sala commentaire na yo mon numéro de téléphone aussi là mutu nyonso alingi kobenga nga soutenir nga spirituellement physiquement pourquoi pas matériellement pour Bible lobi or et argent ça doit partir bongo siko biso tolela yango poni to na mokili faut tosalela yango na temps toza nango bato nyonso balingi basoutenir nga mon numéro c'est 080 850 50 87 080 850 50 87 c'est la sœur Fallon. Merci beaucoup Fatou Espérance. Merci beaucoup ma sœur la servante Fallon Sika. Oui mes chers internet fan union sur les Pana TV fidèles union bo s'abonner na ba on bo s'abonner bo s'abonner massivement. Il y a de grands témoignages, il y a de grandes choses, il y a de miracles. Oh nzambazo sala, je vais annoncer à quelqu'un à Zolandanga kolingate nzamba toko na danki parce que oh kuluna numéro 1 ba kuluna ezara nzambe. Numéro 1 à bateti ezara kanzambe. Il faut pas chercher que nzambe aya kotoka yo na danki pour mema yo ici ka yo alingité. Il faut tout simplement obéir l'appel de Dieu parce que ça la kaka kitoko makasi et ça la rappelle notre servante a obéi babengaki abanda ko to sate mais komike tanaye koki parce que ngape naza parmi ba servante na yebisa ye kutu na place à loyenge que ezane loko moko boye voyage nini mais ezalaki na lolenge ya bonzambe ezaki na manière na biso batouté et je bénis l'Éternel, je salue mon père spirituel au encadre karande balinga baloba Shadrach Munga église Yahweh Shama là où moi je prie et je bénis l'Éternel parce qu'il a permis qu'il soutienne tamatambe awa pona ya koloba na ba spectateur ya le Pana TV abonnez-vous seulement soka ko cliquer nzambo abengaki a visiter au balamo doaza nzamba tiko tako je dis merci et là à la prochaine dans notre numéro bye.